Mbote na ba mama nyonso na pesi bino mbote mokolo na lelo na zitongi lisusu na cuisine na ngai na lingi na talisa ba mama ndenge nini nga na lambaka soso na nga lelo na kolamba soso yango na kolamba ngo na kotia ngo mwamba ezala soso na kotia ngo mwamba o soso ezala mwana gumo ko pe mwa ba variation ezalaka to lambaka soso ezalaka kana sauce te mais na kotalisa ndeni na lambaka soso na tiaka ngo mwamba na salaka ngo ndenge nini awa toza na soso na biso yango yo soso na biso yango na sombaki on na kenyo na batiam naza na tomate na ngai tomate ya mbuma yango yo naza lisusu na poivron na ngai ya vert yango yo lelo na poni na préféré na lambela litungulu ya rouge naza litungulu na ngai yango yo moko oyo eza muscade oyo na moni bomoni yango muscade oyo bateka yango pe na kenyo na batiam eza déjà banika yango eza cher te parce que ezopesa ngai pe ezozwa ngai temps te mpona nikaka muscade nyonso naza na ai na ngai yango oyo naza na tomate yango oyo tomate oyo bateka yango pe na kenyo ya batiam nalinga yango mingi parce que eza rouge eza vraiment bien soki nalingi sauce de ma rouge nasalelaka tomate oyo yango oyo bateka yango 7 eza na 10 shekel oyo eza aubergine na ngai yango oyo naza na oyo mpe eza kaka sorte ya bépice oyo mpe nasombaki yango mpe kaka mpuna pa baris le même jour na mosusu wana pesili naza na nguba na ngai oyo nakotia na soso nguba na ngai yango oyo nakotia yango na soso naza na huile na ngai yango oyo nakosala na mokolo na lelo oyo ezali biloko na préparé mpona lamba soso na ngai na nguba oyo ezali loso nalinga yango makasi parce que nayebi te bamama bokomeka mpe loso oyo mbo excuse nga naza blessing azoderange nga loso oyo eza loso moko bien donc nasepela yango ebelaka mpenza bien nazalaki na yasmine mais na change na koma na oyo yasmine mpe eza mabe te mais nga na préféra oyo mpona mona yango eza bien tomate nalingaki nalakisa tomate mosusu naza nango awa tomate oyo ndenge touta koloba bamama biloko nalingi nalambela soso na ngai na mwamba yango oyo na présente nyonso céleri mpe ezali céleri eza na frigo loko nazofilme nga moko céleri ezali kokotia mpe ndembi mpe ezali en tout cas vraiment céleri nalingaka yango na soso na banyama mpo solo nango wana ebendaka mpenza bazei na basolo wana mosusu wana en tout cas nalingaka yango nasepela yango makasi donc tozo préparer soso na biso na mwamba à suivre tokolanda mama pai. Ok bamama nalingi na préciser eloko moko ozalaka nango besoin nga nde nazalaka nango besoin vraiment oyo eza lipeka ya soso lipeka soso misusu ezalaka mona mama olambi lipeka soso tie na sani lipeka soso esali bolikola loso en tout cas mona esali boye peut-être likola loso esali boye bien na sani en tout cas nga naza na système na kataka lipeka soso nasala yango forme moko mpo etelema na sani te esala forme moko ya bien nazaka yango na kati lipeka soso boye na katikati awa natiaka nzela natie mwa nzela moko na katikati boye ntina suka te mama osali mwa nzela boye ozwi osali nzela boye omoni nzela eza ekoti kokowa te ozwi lipeka oyo mpe linzaka oyo nalongolaka yango nabwakaka yango nzaka soso oyo yango oyo nzela esalami boye ozwi lipapu oyo omemi yango nayebi te bozomona yango natie nzela nazwi lipapu oyo namemi yango nasala yango forme oyo donc soso nanga ti ezotoka ekeza na forme oyo lipapu ekeza na forme oyo soki olingi olia ekebukama facilement ke natika lipapu ezala ya kopanza na boye en tout cas oyo eza ma précision moko nalingaki nasala tozocontinue repas na biso detail mosusu nalingi napesa bamami eza mpona likola soso oyo eza likola soso na biso likola soso tokoki kotiango likola loso il faut ezala na position moko ya bien ezala te lokwa likola soso mosusu namonaka na badessin obe
lando mona omingi na ba reviso ba ti likola soso bien likola biloko likola soso ko tazo mona ngo eza mulai donc iloko ebimaka mo mulai mais ngana za na système soki na sali soso be na kati likolo ya soso na za na système na kobuka yango a partir ya awa place oyo awa na kobuka awa na kobuka yango obuki na sima mbeli mama na sima awa na place mine zakate na sima obuki yango likola soso na yango ebukani donc elle na ko nekikisa na moto ekizala ko telema boite lokola tige ma au moins ezwa moi forme moko boye ekizala pona ngai ezala bien bona éviter na obligé mutasala ote menazo la sakara pona ngani na sala ka merci OK ba mama o eza loso tokotu na soso na biso tokolia ngona nini soso na biso tokolia ngona loso soso balamba na mwamba gole on pena makemba nyonso mais tokolia ngona loso nanga na lamba ngo ndeni soki na kolamba sauce nanga lokwa na lingi sauce nanga ezala mwa sauce mwa ya kilo ya soso naza na besoin ya kolamba loso na lamba loso ngo na eza loso abulai na tsaka ngo tomate donc loso déjà eza na sauce nango eza na tomate eza na nini nde nazwaka naliaka ngo na ba soso na biloko nanga oyo nasalaka sauce eza kiloko sauce mai te ya kolela fufu te yango nalambaka oyo eza litungulu nanga ya pembe na kati yango natiaka muscade moke na loso nazalaka na besoin ya tomate na huile na loso tokolanda étape ndenge nini na koyeba na kosala mama bokomona yango merci ya mana mama tokotia matungulu na biso matungulu yango totie na kati ya huile na biso matungulu elingaka moto makasi te soki olingi matungulu ebela bien otie mwa moto aseya matungulu na biso yango totie yango ezotoka apres tokobakisa tomate donc yango osi totie tomate donc moto ezala mwa mokie totie tomate na matungulu na biso tomélange yango tozwi muscade oyo moke totie na kati moke kaka ebele te tomélange boye ozosala boye mama na kolinga loso na yo ozosala boye déjà mai otiaki déjà na komikomi déjà eza ya moto parce que tosala mai ya pio te noke matungulu elengi tomate mpe ezika te loso na biso ekekoma boye wana na mélange yango na tomate na matungulu na te na mélange oyo bando balola obaloli ekekoma boye nalobi teke bato nyonso balamba bulai boye mais oyo eza façon nanga nalambelaka yango eza na bafaçon ebele kokolambela yango eza kaka moko boye te oui bamama soki otie mai na loso wana ekekoma boye peut-être okoki kotuna combien de minutes okoki kobalola loso wana na huile na nini nyonso ezwaka ta mingi te loso kaka soki otie ngo na mafuta okomona ya ozobalola yango esalaka ndeti elingi ebanda kokangama boye wana sikoyo nde ekomi temps okotia mai otie mai no moto obaloli boye otiki yango sikoyo tokofinika yango etoka mama nalingi nalakisa oyo loso yango sikoyo mai natiaki oyo natiaki liboso mama ekauki ebandi kokauka yango eloso bon ndenge ezokauka boye mai en tout cas elingaka moto ya makasi te mai tokobaka ndobakisaka mai mokie ozomeka loso na monoko ti ndenge olingelaka loso na bao balingaka loso ya potopoto loso ezala potopoto akobakisa mai selon ndenge alingi bao balingaka ya loso ya potopoto te ndeti ngai nalingaka loso ezala moko na kotia na monoko so namoni mwa makasi oyo ekoki mpo na ngai natiki bongo tokobakisa mai mokie mpi moto fo ezala mokie ndenge nalobaki bamama soso batiaka yango mai te mpo na nga soso batiaka mai te natiaka yango mai te mai oyo ezomona na kati mwa bapere ezosala mwa mai oyo ezomona na kati oyo natie yango mai te yango moko ebimisi mai oyo emona na kati wana donc du natiaka soso mai te natiaka soso mai te awa toza na loso na biso loso yango oyo mpo na nga loso oyo ebeli nakomeka kobalola yango comme ça tokotala bamama oyo loso na biso yango oyo nauti obalola yango ozomona ke na likolo eza moko ndenge ebeli wana merci
Bon maman oyo eza soso na biso touti kokalinga yango eza déjà prêt. Touti kokalinga yango sikoyo tokosala sauce na biso ndenge tolakisi oyo eza soso na biso mama toprépare yango déjà tokalingi yango oyo ezali aubergine na biso tomate tout tomélange nyonso totie na mafuta totie mwa moto mokie etokaka malembe ti ekolembisa yango nyonso nde tokosala sauce na biso tokomélange yango na soso na biso tokotala ndenge nini tokotia nguba na soso na biso. Mama épice na biso oyo tokotia yango tokosala balégume na biso eza na nzungu na moto nde tokotia moke yango oyo eza kaka yango totie boye moke nde tokobalola tokomélange yango na bépice na biso ndenge ezokotoka na moto. Bon bamama etape oyo nakomi nauti kotia tomate ya boîte natie tomate ya boîte parce que baaubergine matungulu elembi natie tomate ya boîte soki tomate wana kaka esilisola ngai nde tokobakisa mai na biso tokobakisa mai te tokobakisa jus oyo eza mai oyo ebimaki na soso yango na bando tia mokie na sauce na nga boye natie mokie boye na baloli nde nazobalola donc naotia boye ti tomate ekesila mwa ngai monake sauce na fiza vraiment ebando lemba soki so etoki moke nazwi kaka jus wana kaka mai wana ebimaki na soso nazobakisa parce que to mai wana tobwaka yango te parce que eza na bépice oyo totiaki ayo totokisaki soso na biso. Ok bamama tozomona oyo eza soso na biso tosangisi yango na bépice nyonso tosangisi yango na sauce yango oyo sikoyo tokotia mwa mai ya moto mokie après avoir kosangisa soso na sauce tosalaki tokotia mwa mai ya moto mokie po totia nguba na biso. Bamama oyo eza nguba na biso toziongo na lutu tokotia boye nga natiaka na nga boye parce que eza lokola nguba na biso ya Kinshasa te ya koluka kotia no na mai boye totie boye donc lutu oyo ndenge eza soso moko lutu oyo nakotia yango ata 3 yango mpe eza ya kotonda mpenza te eza mpenza soki ya ndenge nini te ma kotia kaka nguba yango oyo nazotia boye nazoningisa mpo yango wana ekwei facilement yango lisusu donc natia bango départ te okabola kotia esika moko te ça dépasse olingi otia esika moko me nga nazokabola ngo yango oyo natie lisusu awa pembeni tokotika soso na biso etoka lisusu mpo nguba wana esangana na soso oyo nguba na biso déjà tomélange yango ezotoka na soso tokobala mwa mokie boye nayebi ke vapeur ezodérange mwa image mokie mais soso na biso lokola ezalaka peze mama kobalolaka soso boye te donc faut kobalola yango vraiment na technique moko donc lutu mpe fo ezala ya libaya po epanza soso na biso te kasi na sauce tokotika yango etoka so mokie après tokokitisa mama oyo ndenge tozomona oyo eza loso na biso tolambaki ya bulai yango natie na sani loso yango oyo sikoyo natikali mama oyo nakozwa mosuni na biso tokotia likolo po topase na table tolia en tout cas vraiment ezala esengo mingi sani tozotiela papa biloko po ezala présentable ezala bien basani oyo tobombaka wana oyo ezalaka na armoire wana ebimaka so toza bapaya te ezala mpe bien papa azolia na sani mpe epesi appétit
ekizala bien donc kotiela papa koservir ye na sani moko ya bien ramona mama ozopesa posa lie ezobakisi nzala donc tokotia mosusu na biso likolo nde tokopase na table. Merci. Ok, bamama tokomi na suka oyo ezali repas na biso tolambi lelo ezali loso tolambi yango totie tomate tolambi yango modele ya bulai tolambi na soso batia nguba mwamba nguba oyo eza repas na biso nalambi lelo. En tout cas vraiment napesi bamama nyonso mbote napesi bato nyonso bakolandanga mbote oyo mosusu nazangisi baingrédient oyo omoni ke kote otie problème eza te eza kaka tozo kose complete oyo ayebi alakisi mwa mokie oyo alingi ya mike yango. En tout cas vraiment eza kitoko makasi komeka yango kolia yango eza bien tovariaka mwa biloko mwa mokie tolonga kaka soso ya supu nini oyo eza repas na biso tolambi lelo anapesi bamama nyonso merci bakolandanga oyo mpe bamoni eloko mosusu nazangisi balobi mpe bakoki kobakisa asali mpe modele asalaka comme ça totala toyeba kaka ndenge nini ya komelore kolamba na biso na bandako mpo bapapa basepela na bana mpe basepela. Merci beaucoup. Effacer un mauvais souvenir, konzima nanga e matili susu.